La famille ya Juju Bio aye kosamba ba Habacuc ya Juju Bio asambi alobi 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 par rapport ya ba Habacuc oyo bafingaki ye ntango ayaki kosala live mpo na Bellevue nasi live wana ya liboso natielaka bino yango awa lolenge asalaka live na ye mpo na Bellevue akumisaka Bellevue bon alobaka ezalaki kokumisa te mais alobaki vraiment oyo ezoleka apesaki afelicitaki voilà afelicitaki Bellevue par rapport afelicitaki Bellevue par rapport ya mosala oyo Bella aosala par rapport ya mosala oyo Bellevue aosala emonana na miso ya bato Yango bomoni ayaki a felicitaki Bellevue Kandy. Alors lelo makambo e tourner mal ba Habacuc bayaki bafingaki ye balobaki lobaki ye ayaki apesaki conseil ye ayaki apesaki mpenza conseil alobaki alobaki apesaki conseil Apesaki conseil na ye ya bien afingaki te apesaki conseil na ba habacuc ke botika kofinga kofinga ezobomela sila musala akotaki ya, ya jubi akende meme musika eh. Akende meme musika akotaki meme na page akotaki meme na ba page ya theatre juste pour faire voir aux gens que non Bellevue azo ko avancer musala Bellevue ezo kende liboso pourquoi parce que batu bao partager batu bao landa Bellevue alanda mafinga te Bellevue alanda buzoba te yango bomona musala ekendaka liboso ya Juju bio ayaki apesaki ba information wana nyonso alors ba Habacuc bafingi balobaki oyo esengeli ya baloba ya Juju bio pe alalaki te aye alobi pe ba makambo moko la famille naotika bino bolanda Naotika bino bolanda surtout mpo na makambo oyo ezoleka na SB eza mpenza mpasi mpe mawa. Tozo continuer kopesa felicitation na mama na biso Bellevue Kandy et puis equipe mobimba ya famille libota. Equipe mobimba ya famille libota tozo continuer kopesa bino ba felicitations par rapport ya makambo oyo bozosala bozokipe te bozo ko avancer toujours meme famille libota nyonso oyo basoutenaka Bellevue basoutenaka Bellevue na mafinga te ba avansaka toujours dans le bon basalaka ba promotion ya ba film tozomona ba film ndenge ezo ko avancer So toye topesi conseil na bandeko na biso ya ba Habacuc mpo na likambo oyo, tosukaka kaka na mafinga. Bafingaka biso kaka, biso nde toza mabe, biso nde toza soki nde nini, biso nde to creaka. Bayaka kaka kofinga biso. Pourquoi bafingaka biso? Parce que basepelaka na bango te. Pourquoi bafingaka biso? Parce que bamonaka lokola biso toyaka kokotela Bellevue, biso toyaka, mais biso tofingaka bango te, topesaka conseil. Toyaka kopesa conseil. Tala moninga ndenge azomata. Bellevue ata mafinga, Bellevue ata ndenge nini na ki makolo poussière na ye, na ki nyoso na ye. Azo ko avancer dans le calme. Azo mata dans le calme. Aza entouré na bato ya malamu bazo mata dans le calme. Nga moko mosusu nalobaka awa ba Habacuc mingi mingi ba video na bango mafinga nde etalema ke mingi mingi ba video na bango ya, ya ba film ya Juju Bio auti oloba yango na film na, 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 na video oyo naotikela bino bolanda ya Juju Bio bolanda film bolanda kaka katikati me mafinga bosilisa ti na suka est ce que bo soutenir moninga to bo soutenir moninga te en tout cas pasi pe mawa la famille naotikela bino tolanda ya Juju Bio après to clôturer émission na biso na maloba kaka ndenge ezalaka merci beaucoup na famille libota tout oyo bosoutenaka biso bato tout oyo mpenza bozalaka wana mpo na biso en tout cas nzambe alola pambola bino eh, boza ebele oyo bozalaka mpo na biso en tout cas tokodedikasie bino na suka ya émission nzambe alola pambola bino continue kosoutenir Ursule Botelwa TV Continuer ko, ko liker, ko partager, continuer, continuer ko s'abonner, continuer ko soutenir ba ndeko na biso et ozala malamu mingi. Tosala musala na bolingo. Baobenga yo Habacuc, baobenga yo famille libota, sala musala na bolingo. Kosala musala te pona ba vie na yo moko po o faire chuter les autres eza vraiment malamu mingi te alors mbote na bino kaka nde boyebi tolobaka bonjour bonsoir nde edepandaka na heure oyo kolanda Ursule Botelwa TV la natiki bino sikoyo tolanda tolanda vraiment tolanda na bokebi nyonso tolanda ya Jojo tia pena matoi na yo mpenza bien. Fongola pena matoyi na yo bien, landa ya Juju bio bien. Omona malgre azopesa na ye mpe kaka conseil, mais bazoyaka mpe na ba commentaire bozofinga. Finalement bozala na banani? Bozala na banani? En réalité afingisi osila te, mais opesa bino conseil mais boyaka bofinga ye. Eza vraiment pasi mpe mawa. Alors tolanda la famille na bokebi nyonso. Soki eza mbala liboso okoti na chaîne na biso, osabonne, ocommente, olike, opartage, active cloche de notification pour que prochainement so totie ba analyse na biso ekomela yo esika nyonso okozala. Alors tolanda. Comment faire pour voter? Sur Internet, tapez www.bellevuetvaward2025.org. Une fois sur la page d'accueil, cliquez sur les trois barres blanches en haut de l'écran. Vous aurez automatiquement accès sur les différentes rubriques. Sélectionnez ensuite l'onglet Voter ou Nomination. À l'aide de votre adresse mail, répondez à toutes les catégories des awards en faisant défiler la page jusqu'en bas. Il y en a 19 au total. Une fois terminé, cliquez sur Envoyer ou Soumettre. Vous serez alors dirigé vers une page confirmant que votre vote a été enregistré. Et le formulaire de votre vote sera automatiquement envoyé dans votre boîte email. C'est très simple, non? Maintenant, c'est à toi de jouer. Les votes sont ouverts jusqu'au 31 janvier. Ba biso ba junior oyo tovandi awa tozala tolobelaka sila tolobelaka ye mais betise na ngai kokota epa sila te mais pourquoi mais sikoyo bato bazosala wana tala sikoyo eloko moto kwa nene ano boyebi no nene alingaka sila bisabu te mais boza wana opesa priorité okomona kaka ata soki abakuki moko nde azwi kaka makambo ya salite wana nde aki abeti yango nene nene aki abwaki yango po moto okola ngai na nene ya boni kosimbaka ata mokolo moko te me bobiki no nalingaka sila yango nga na makino batu soki oza pour moto moto kwa benita ya benita mpasi aza wana akozwaka moto kwa juju te mais naza kaka mpo na ye parce que si ye moto abimisi nga na internet nga na misi nazomimona pure. Landrine bonsoir. Eza sens te bonsoir na bato wana ndenge nini po eloko ngai nafungoli ngo live kaka na tuni nga bikino jala abeti eloko moko abikino tozali kuta na conférence na banora bamutakala esi etamboli ya bamboka nde bazobengabenga bino bate eza mutakala motu moko esi etamboli bongo po bozali na conférence na bamora mutakala sikoyo esi etamboli bakoli alire nani sila chaque jour bato bongo bokokotaka bango na conférence te parce que ntango na ye ayokaki sentiment na ye ake azwi mpenza motakala ne ake kobima na ye motoka yorobo esalaka soni mingi en plus nazoloba na tiktoker moko mpe na kotanga sikoyo lokola kaka nene yo ozonga kotouche sila nga siko tiktoker oyo otiaki motema naza aza mpe bafoto toza sikoyo zingele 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 bino boka soki junior lelo nga junior lelo na bimisi gabi ke non oui famille libota eleki biso oui avec raison parce que azomaki tozosala mosala te bato ebele bajournaliste nyonso ya sila oyo mosusu kuna ya gola moyibi escroke mbongo elati nkombo ya nani ya sila tokoloba lokoni nkombo ya nani ezobata na makambo wana yango nayebisaka vraimen sp naza kutu wana na paris nakopona na ngai nanga mercredi kisasa mais namoni kaka ntango mosusu naya mercredi te. Il faut nakutana na sila ye moko mpe na kini awa. Mokwana tozalaki na kino awa, toza deja entreprise na biso, to protéger nano entreprise na biso. Imbecile na yo te, elongi mabe, naza tindika tia kale na nini yango. Ngai ezala style afutaka nga mbongo te, Bellevue afutaka nga mbongo te, naza nanu nga moko na bangambo na nga nde naza ndi awa na camarade na bino. Yo moni nga sa kende place na biko asila nga, me nalingaka ye. Lelo bokobiselaka nga sam na mona mwasi kitoko ndima na kisasa wana nyonso, eloko okoki kopona ndeko ya Europe se kotuli. Tobwete Europe aza mobali na vini nango aza ngo na minute mpo ozoti eza nani ya gola bapiege ye na 1000 $ kaka pamba. Mpe moto azoloba na ye mpenza ya mokolo oyo so obimi koko tingi, me bazokosa yo, bazokosa yo, babiki no zwa nanu boye, zwa nanu boye. Après yo mpe ozwi mbongo mpe mpo okimi bato, nkombo na yango ekosela ya sila kaka semaine oyo. Pourquoi mobosa ozosala makambo ya modele wana? Soki bomoni boza so na mposa ya komona makambo wana te, boza so na besoin ya sila te, bobima na bino, bozala libre. Demer azalaki epa Bellevue, amonaki ezwa kosimba te. Demer lelo akinda wapi? Amikendela na ye, amikendela. Ozalaka fanatique ya mote mpo ofingela kaka bato? Non, ozalaka fanatique te mpo osala. Nazala fanatique, me nafinga nga sila bato te. Po moto okola nga na kosangana nga na nene ya te, nakoswana na bajaele te. Soki nazala mpe aporte parole nga na minute, nazala nga porte parole, naza abaku, nalinga asila makasi. Nazala problème na Bellevue te, nalinga nde esila makasi. Mosala esalaka, esala kitoko, bafilme ezalaka ya bien. Bellevue asala mosala, me nalingaka asila mingi. C'est ça, ezalaka te parce que nalingaki na omona échec ezokende boye, parce que ye azolansa, azosala mosala, afuta mbongo eza te. Wana tovanda kaka kino buzoba topakolaka ye. Oyeba te, so ozofanda pembeni ya motu wana, bosie buzoba ekopakola yo te, opakola nde mo. Okutana na neti ya yagola, mbongo ya bato ozwi, okutana na 7 rue na limete, okimi mbongo bato, ozongisi, ozongisi nanu te babiloko modele wana. Soki ozotina yagola, ozotina yanga ebele yango ya bamessage ya baaudio, nayoka nango, nasala yango nini? Po ebela message oyo otindeli nga, nga Junior, nasala yango nini? Nasala yango nini? Nayoka mpo naloba nini? Na kodefendre place nini? Ebandaki boni ozwa mbongo ya bato? Ata est-ce yo osaka na agence? Nakoki koyoka yango te. Soni Abakuk, biloko bozosala, surtout aporte parole ya sila, okazaki mafinga ya nde ematisaka bato. Tala na minute oyo, soki otali bien, bagolo baza ya kolala, bayaka na mafinga, bayaka na mafinga na minute oyo. Ata pembe na Fali, tozopusana te na héritier anga akangama na bagauloise. Nazoloba ya solo, parce que exia mafinga code 16, code 16, code 16, baningi bazomata na ndenge moko mpe pa sila. Ba verite mosusu batonga bato balobela bino verite mpo bofungola misu. Mpo ngai nde navandi ya nalingaka nanga verite. Baninga kuna babandaki bango stade esisi bino koto bozoki tikoki tala baninga mosusu na sote na nga kaka mpo na minute oyo mwa soki kode seza ngo inge mata nde na motu epa na nga. Bovandi kaka mpona balaki baningi basala partage ya bandinini ya banini ya bafilme bolobi tolitala sb asali nini eloko nini ya sika bopartage nele nano te partage kuna partage kuna bato batala no mpo bozotala filme ya sika katikati bokuti na rando botokomonaka biso na fungi na minute na teka sb eza katikati bataki katikati bato basisa filme te akozwa mbongo wapi mpo ya futa bato ba 100 ba 200 nizaka naza abakuku oza abakuku ya tiktok abakuku vrai abakuku apartageaka live apartageaka nini filme vrai abakuku osala ata ndambu ndambu wana basalaka wana mpo epesa bato mposa ne bino te kaka kofinga bamiyibi oyo mosusu atia motakala kaka na semaine moko soki ngai azalaki sila na ngaki na banir bato wana pembeni na ye. Merci ba piège na buzoba mpo oza maa mokolo mpo ozotindela nga bacapture ozotindela nga nakila yango wapi naki tosala elo live na ndenge wana mbongo futanga nasala elo live imbécile no ya otalaka match te nga aza camarade no nga aza camarade no natalaka match te nga no toza ba camarade te longi mpe otalaka match nga aza camarade na yo moto otali match ozosala nini a nga aza camarade na zoba komesana ko awa mpe ya tala match otalaka match te nakina match yape kongo basala polaki kala bokoki kotala botala baninga babeta babale kuna badistrait baba asisete babizu bizu sila azokende bozobebisela sila mosala ya gola yo fo okende kutu libela yo fo okende libela Kende. Sila faut tia discipline na kati ya mosala na yo mama. Wa motema malamu, oui osala mosala kitoko, mais oza na bato ya malamu te. À part Vesa kaka nde naomona. Nazomona mpe bato malamu pembeni na yo te, nga mpenza ata Vesa wana Chilisu nazomona nga mpe malamu te. Oza nde makila libata. Il faut luka ata bato mosusu otrier ata oza na poto wana luka ata ba porte parole baza ebele. Luka porte parole mosusu babomela mosala ndeko na nga. Ya soni mingi eh. Nayeli mpenza ebela kodenda oyo okoki kotinda na yorobo mutakala mpo na nini? Et en plus babakuki ebele boza mpe na bolingo te. Sami akenda wapi? Akota ndako ti ata nana mwasi asala ata ke cotisation bofuta ata ye meme ata boluka ata moye boretire ata meme ata dossier na ye kuna na parquet oyo akataka moto maboko bosala yango te mais sami lelo oyo alozalaka kobundela ata mosusu mpona asila mpona makambo nini sam. Sam akenda wapi? Eloko fo bozalaka nango na verite na mutu na monoko botaki a baninga bazoleka toza toza na filme toza na kati ya monde ya mbangu mbangu toza na tindika tia kale te eloko nanga nalobelaka bino yango wana naye osali soni na pa babaku le reste yaya ozotuna nga sema kinda mpe abatama na ndako ti yango ovanda kuna na kinsoso kuna na suka na kinsoso aluka ata kina baluka ata moye babomeli moto mpo bana kotambola yango nabisaki sana bima na yo otambola tambola bakanga makambo yango esila bino molingi bato nyonso balobelaka bino bato bolobelaka sila kaka koswana kaka kofinga kaka kofinga yo koto oyo entre na bino entre bino moko na bino moko bozoswana bozofinga sikoyo bozosalela mosala nini ya belvi azoleka kaka nzambe eh, belvi azoleka kami ntanga ya akutu ah, toza na biso na kati ya monde ngangu ngangu nga biso navandi na kpa ya nakonaka mpe moto ya belvi mpo nazomaka kuna bato ba bofinga bango baza bafamille liboma mais bafamille liboma bazo avance biso famille normale kote tozo avance te tose ndenge nini bato ya maboma bakataka suki na bilamba bazosuba na bilamba kuna bazo avance mais biso toza bato normal tozo avance te seki tomiluka nkombo ya 2026 oyo bato baliaka na foule bazo avance Eh. bongo mpe batakanga te nzambe alingaka se ata nakokozala kuna ya nalingaka nde esila makasi eh. Olingaka natikala deux fois deux fois po tobala ozoba nga ba deux fois deux fois batikala kuna ya omona bango te kende kozoba bango ti olingaka natikala deux fois deux fois kaka boba na kozoba ngai moto ozokoma na ozalaka deux fois deux fois ochange mpe na change te pona okangaka na kisi toza kino ozalaka deux fois deux fois ochangeaka ochangeaka mpe na change te mpo ani ezalaka contrat yo moninga aza enoke Nga ata na famille ya Sarah Tola. Eh, nga mama nazala kofukama ti. Bomeka nga kaka na monoko bozotia wana oyo mpe nga ti. Te mpo na nini nga enoki kaka ti bomekaka nga oyo nga ti wa moto omeki nakola malili eza tokutani na nzela totutani makofi nga nazosala maseki te omekani na nga na nzela awa na malili oyo toza yango na poto awa tobetani mpe makofi Mama avion ozalaka elengi ya bokomaka koma nano yango ndeko nono akoma nano yango oyoka douleur ya mokili ndenge eswaka bato baza bakestion moko banda nazotuna mpe eh, nini eza koma nano yango sikoyo ndeko na oyo tani ezalaka toza kuna te yango wana kaka live place wana na ngambo yaya nalobaki kaka ke verité yaya sb nani ba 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 famille bato baliaka na foule bazoganye biso mesali na ngai yango te tokomosolola trop. Tokomi komesana, to continuer ba ba parole nga na yo. Tala moto kola oyo atie mpe foto asila akanisi soki ayaki kokoma bongo moninga na kofinga asila zoba bolole ya bakuka zoba nde yo mpenza moto okomi yaka na vrai compte tokutana na peso maloba elengi eh, ngai naza na vada so na kateli oyo nakanisi okosumba na bilamba ata 10 ans mi boyebaka ngai te tuna moki bayebisa moto masiki mikaka yango epaa bato bomikaka mpe mpe ake afungoli fo compte mbango wana atie mpe elongi ya sila ta babiloko mosusu bango wana basi nasala moto nasaka maseki basi namina peso eloko ya mbala suka okofunga ta live wana ozofungola nayibo kaka présence wapi ye nano bato ya boye nde bazoboma sp omwa bota mosusu kaka motu monene azala kuna boye azoyaka na mboka motelo Imbecile zoba bolole. Tofunga faux compte ebike nafunga junior na faux compte oyo mona nga te. Nga sala blague yana te. Tala nde na tonto promo. Ferre aza nanu na concert munene ezozela bino. Bon ofandi no fingana na ketchup. Yo yebisa nga. Voilà la famille wana vraiment toyoki junior ngamo eza kaka pasi eza kaka pasi ba bacook bobongisa mosala so bato baoyo bapesaka conseil boye eza teke mpe balingi bino te bobongisa nde mosala bobongisa mosala boti kotia bellevue mal à l'aise na ofinga heure nyonso bellevue azobunda mpo na mosala na ye bellevue asalaka trop asalaka trop mosala na ye ezokende bien mais bino bozalaka soki mams atie date wana nde bino bomoni ah mams atie date mais bozo soutenir mosala te eza soni makasi bo soutenir sila botika kofinga ekozala malamu mingi tokutani mbala nsima soki tata nzambe azongi te abonnez vous commentez likez partagez ekozala malamu mingi bye. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tout le 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Boteloi, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto.